Ozali nzambe, nzambe yangu ya. Ozali nzambe na bolingo, kolo na ngai Yesu. Papa yo tikaka bana babelelaka yo te kolo. Tala na belelaka yo nzambe yangu ya. Tala na kumisaka yo Yesu Kristu. Yotambolaka na mai oyo ya mbonge. Papa na belelaka yo pote ozali nzambe. Ozali nzambe, nzambe ya bolingo. Papa na beleli yo Yesu nzambe yangu ya. Oyo nakumisaka ye mokonzi ya terrain. Oyo nabelelaka ye Yesu mokonzi ya terrain. Kolo Yesu papa na ye pembeli na yo kolobo ngana kozwa nde kimia. Pembeli na yo Yesu ngana kozwa nde kimia ga Pape yaka sala Jésus Yesu papa. Soki otiki nga lelo nani akosalela ngai. Soki opesi ngai te nga nani akopesa nga. Yesu kolo papa ozali nzambe na nga. Yesu yotambolaka na mai, obimisaka mai. Yesu obimisaka vino na mai. Papa ya bolingo kolo Jésus. Tala na belelaka yo ndenge nalingaka. Papa yozali nzambe nanga yawe nanga. Papa na bejika ndela yo ekologogo pawa. Jésus kolo yaka salelanga ya minene ngana mona yayo. Pesanga loboko na yo santu papa. Yango na telemaka ye pona zela yango. Ozali nzambe na nganga kolo nanga masumu nanga ezongisanga mosika te na Yesu. Kende kobondela osenga nde bolimbisi. Azali nzambe ya bolingo alimbisaka. Azali nzambe yangu ya Yesu papa nanga kolo. Yesu kota sala kota pesa. Eza epai na yo gogo ngana zwaka kimia. Papa epai na yo Yesu ngana telemaka. Obele epai na yo Yesu ngana kovivra wa kolo. Oza nzambe, nzambe ya bolingo. Nzambe nanga kolo Yesu talaka nga yawa. Tala na leli epa na yo poto salelanga. Tala na leli epa na yo poto batelanga. Naza na nzambe mususu te kaka Yesu Kristu. Lukutume oyoki mongongo ya prophète Benjamin Belanga ndenge eza koyembela Yesu.
Yesu kolo kota awana beleli yo nyonso ekosimbako awana kumisa yo nyonso etamboli malonga nanga kolo Jésus kota ozali nzambe ya bolingo ngala ndimela yo ozali nzambe ya monene ngala ndimela yo kolo. Merci.